اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله استسلاما لعزته نحمده سبحانه حمدا يكون ثمنا لنعمائه ومعاذا من بلائه وسببا في زيادة إحسانه. نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونسترحمه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب الجبار. إلهي ابتليتنا فما وجدتنا الصابرين وأنعمت علينا فما وجدتنا الشاكرين. فلا أنت زدت البلاء لقلة صبرنا ولا أنت رفعت النعمة لقلة شكرنا. إلهي ليتك تحلو والحياة مريرة وليتك ترضى والأنام غضاب وليتك الذي بيني وبينك عامر وما بيني وبين الكافرين خراب. إن صح منك الود فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. ثم أما بعد. Sima kozok sama tonde pai na kolon Nzambe. Tena kotatu lete Nzambe mususu azali te kaka Nzambe moko mozali si ali kolona sende azali ko merite to adorer na solo. Tena kotatu lete prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam azali mo umura Nzambe pe motinda minaye. Nzambe atina kela mokili awa pote alongola biso na molili ala exception de la mwindo ko mene biso tina kat dalola. Tikete kimi ya Nzambe pe obote ya Nzambe zalote ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na onyo sotu akolanda katela na ikino mukole ya suka. Maloba ya malamu yoko sakisa ba musulman ezali se oyo utila katikati la buku na Nzambe. E guide ya malamu ezali ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na enseignement nyo sotu ezali contraire na oyo prophète atikela biso ezali enseignement ya sika. Enseignement nyo sotu ya sika ezali mbakisa nyo so ezali libungi pe libungi ekomema moto na kati na moto. Tosenyi na Nzambe kolo na molongo abatela biso tozala te parmi bato baokotaka na moto. Amin. أيها الإخوة الأعزاء أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Bandeko balinga mikati na Islam. Nazali komite ya ngamoko pe nazali kote ya bino to lekala kobanga Allah subhanahu wa ta'ala. Pete takwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ezali khayru uddati lil muslim fi dunya wal akhirah.
ezali provision ya madamu oyo esengeli mondimi musulman azala na yango awa na dunia pe koservir ye tina akhira. Allah subhanahu wa ta'ala alobi na katika na buku na ye santo alobi watazawadu fa inna khayra zadi taqwa. Bosala ba provision na provision ya malamu oyo ekoservir yo awa na dunia pe na akhira. Ala wa hiya taqwa Allahi azza wa jal. Yango nde ezali bobangi Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que awa na dunia ekozala solution ya ba problème na yo nyonso tu. Allah subhanahu wa ta'ala akosala ke taqwa ezala solution ya ba problème na yo nyonso tu awa na dunia. Alobi na katika na buku na santo alobi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Moto yo bangi Allah akosala ete akoka kozwa solution la ba problème na ye pe akoleisa ye na nzela oyo azali kokana te awa na dunia. Soki na tokomi na akhira po ete ozwa elonga ifo ozala min almuttaqin, ifo ozala parmi bato oyo babangi Allah subhanahu wa ta'ala. idh yaqulu rabbal izza tabaraka wa ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ya solo bako o bako zwaka ilonga mkole ya suke zali bato o bazali na bobangi Allah subhanahu wa ta'ala. Yangwane senge na biso to tambolaka na bobangi Allah na maloba to zali koloba to banga Allah na ba agissement oyo to zali ko manifester to banga Allah subhanahu wa ta'ala na misala oyo tozali ko poser ba acte tozali ko poser. Parce que Allah zali ko observer biso na bino na mayenyoso tozali ko sala mo eloko moko te ko échapper Allah. Yarwi Imam Muslim بسنده متصل إلى عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال عليه الصلاة والسلام بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة والصوم رمضان وأن تحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. حديث زينا كتبنا الصحيح عبد الله بن عمر من العبادلة بصحابة وبذاتي دا كومبو يا عبد الله دقول عبد الله بن مسعود عبد الله بن عباس عبد الله بن عمرو بن العاص na oyo pe Abdullah ibn Umar bazali ko benga bango ba abadila azali ko rapportele biso hadith ko te pa ina toba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi ete Islam etongami na makonzi mitano. Il y a 5 piliers de l'islam. Pilier ya liboso kotatola kondima na motema pe koloba na monoko kotatola na monoko ete nzambe mosusu tokosambela ye na solo azali te kaka nzambe moko mozalisi ya likolo na se te kotatola ete prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam azali moumbu na nzambe pe motindami na ye. Pili ya mibale kotele misalo sambo mbala mitano na mokolo ya misato kobimisa zaka au monde légal et yamine kosala siyami ya shahri Ramadan kokila ngizi na sanza ya Ramadan ndenge biso na bino touti kala mingi te kokila ngizi. Et maintenant tozali na 5e pilier ya Islam ezali kosala pèlerinage na ndako esantu ya Maka soki ozali na bokoki wana ezali 5e pilier ya Islam.
Allah subhanahu wa ta'ala na mawana ye alekisi biso na 4e pilier islam oyo ezali saumu shahri ramadan touti kosala siyami ya shahri ramadan et maintenant na ngonga oyo tozali na katikati na bapréparatif ya kosala accomplissement ya 5e pilier islam oyo ezali hajju baitillahi alharam ya kokende kosala pèlerinage na ndako esantu ya Makka. Allah subhanahu wa ta'ala azali koyebisa biso na katikati ya surati al-Baqara na verset 197 ayebisi na biso baada audhu billahi minash shaitani rajim alhajju ashhurul ma'lumat pèlerinage ezalaka na bamwana yango bien déterminé okoki kosala accomplissement ya pèlerinage n'importe comment te n'importe quand te alhajju ashhurul ma'lumat et parmi basanza oyo ya pèlerinage tozali na shawwal ça veut dire bapréparatif nango ekobanda na 10e mois na biso bamusulman oyo ezali tout justement après siyam ya shahri ramadan okomi ko se préparer mpona okende kosala pèlerinage et 11e mois na biso bamusulman oyo babengi yango dhulqaada oyo biso na bino tozali lelo na ebandeli à peu près le 4 dhulqaada ezali mois oyo ya préparatif ya sanza ya kokende kosala pèlerinage et enfin 3e mois na yango oyo pèlerinage ebanda esalemaka normalement ezali dhulhijja oyo ezali 12e mois na biso bamusulman lokola décembre epai na bango awa tozali na 11e mois na biso après mois oyo tozali kokota na dhulhijja donc tozali à peu près na 1 mois à peu près 1 mois na mois mikolo mibale misatu domine mpona accomplissement ya pèlerinage selon ndenge Allah subhanahu wa ta'ala prescrire na katikati na buku na ye na surati al-Baqara na verset 197 pe recommandé na katikati na al-Qur'an na hadith ya Toma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka ezala parmi ba 5 piliers de l'islam. Alors pèlerinage ya kokende kosala kokende na esika nini oto kosala pèlerinage tokosala pèlerinage n'importe où te parce que bato ba mokili okomona ntango mosusu bamosusu bazali bakende fo bazali kosala la pèlerinage na bango na Rome bamosusu bazali kosala pèlerinage na tombo ya Cheikh moko Kingandi bamosusu bazali kokende kosala pèlerinage na tombo ya bavertueux basalihin mais oyo Allah subhanahu wa ta'ala azali ko recommander biso pèlerinage esengeli tosala yango wapi tosala yango na ndako oyo Allah subhanahu wa ta'ala arekomandaki ke na ndako wana nde bato bakobandaka kokumisa ye na ndako wana nde bakobama kosala ye na ndako ya liboso oyo Nzambe apesaka ordre etongama. يقول رب العزة تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركة وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر بعد ذلك فإن الله غني عن العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi na biso alobi ezali na ndako oyo ya liboso oyo Nzambe apesaka ordre batonga yango po ete bato bakende kosala pèlerinage kuna. Awwala baitin wudi'a linnas, ndako ya yambo oyo Nzambe atiaki batonga yango mpona bato bakende ke kosala pèlerinage na kati
ezali wapi ya rabbana lalladhi bi bakkata mubaraka ezali ko se retrouver na vallée ya Beka, na vallée ya Beka eloko nini ezali ko se retrouver kuna ezali esika oyo ezali etonda bénédiction mubarakan ezali esika oyo etonda mapamboli yango wana bayebisi na biso tokende kosala pèlerinage kuna. Allah subhanahu wa ta'ala a part koyebisa na biso ke ezali na mapamboli esika wana ayebisi na biso alobi esika wana ezali hudan linnas hudan lilalamin ezali guide mpona bato ya mokili mobimba. Bato mokili mobimba soki bazali koluka guide bakambama na nzela ya semba référence ezaka kuna na nsima na yango Allah subhanahu wa ta'ala alebisi na biso alobi fihi ayatun bayinat ezali na bilembetele ezali clair basigne ya bénédiction ya Allah subhanahu wa ta'ala ba mystère oyo Allah subhanahu wa ta'ala asali yango na katikati ya esika wana ezali clair ezali ya kobombana te ezali ya kose manifester. Et parmi ces mystères Allah a cité moko maqamu Ibrahim, ça veut dire esika oyo Abraham atelema na nsima ya kotonga ndako wana ya Al-Kaaba asenga epai na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh yarfa Ibrahima maqama al-bayt rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tango Abraham asilisi kotonga ndako atelemi na esika wana asengi na Allah nzambe mosala oyo ngai nasaleli yo malgré nazali le père des croyants, malgré osali ete ngai nazali imam ya bato ya mokili mobimba ndenge olobi na kati na buku na yo esantu inni jailuka linnasi imaman, mais malgré tout ça nazali kosenga epai na yo ndimelanga mosala oyo rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Esika oyo biso na yo moko tozalaka na orgueil elataka biso non parce que nga aza imam nga aza cheikh nga aza boye na boye donc makambo mosusu obeta yango football o néglige yango sous-estime yango ozomona kaka keno ezali ingeta donc oyo esalemi boye donc esi endimami mais nzoka nde il faut kozonga kaka epai na Allah subhanahu wa ta'ala po nzambe andimela yo acte oyo sali, po nzambe andimela yo swala oyo sali, po nzambe andimela yo siyano oyo sali, po nzambe andimela yo kotea oyo zali kotea kotangisa oyo zali kotangisa senge epai na Allah subhanahu wa ta'ala accepte. Esika wana okokende kokuta yango okomona esika Abraham atelema eloko nini susu okotrouve na esika wana waman dakhalahu kana amina oyo akokota esika wana na katikati na moske wana sacré ya Makka akozala en sécurité. Insécurité koyi kotouche ete ekoyi kokoma jamais esika wana. Esika wana nzambe ye moko azali koyeba kobatela yango ezala en sécurité. Waman dakhalahu kana amina. Etango nzambe apesi biso quelques molam, quelques ayatin bayinat, quelques bilèmes de télé oyo ezali clair toko trouver yango wana ezali na mesusu oyo etangami te lokola mai ya zamzam okokuta yango wana ezali aya min ayatillah moko parmi ba mystère ba miracle bikamwa oyo Allah subhanahu wa ta'ala asali yango na esika wana na ndako esantu ya Makka. Allah subhanahu wa ta'ala ayebisina Abraham azwa Agar Hajir amemaye na péninsule arabique tout justement esika wana mosquée ezali
nde esika basinstallaki. Abraham azongi Agara tikali wana na mwana Ismail. Mwana yoki posa maya komi kolela. Maye kouta wapi? Mama komi kosala va et vient na bakolini mibale ezali wana babengango Safa wal Marwa. Asali seti tu. Pote akoga kotala soki ekoki kozala ba caravane oyo ezali koya na mai. Po akoga kopesa yango mwana na ye. Ismail. Mais amoni caravane te, amoni pe moto ata moko te bazana kati ya désert. Mais Nzambe asali bikamo na se ya makolo ya Ismail ndenge azali kolela azobeta makolo na désert na zelo. Mai ebandi kobima. Mai ebandi kobima. Mbala moko mama aye ko encadrer mai. Po azwa moyen ya komelisa mwana pe ye pe akoka ko sa servir nango. Nde abandi koloba zam. Donc ko encadrer yango. Po mai wana ekule te bako akozanga mai. Mai wana zam. Pourquoi tu dis que les miracles, les mystères? Parce que maïwana, prophète sallallahu alayhi wa sallam a lobi, ma zamzam lima shuri bala. Maïa zamzam et salaka selon niya o meleli yango. Selon niya o yo meleli. Wana nzala. Blewa koli ezato zima ya zamzam otie niya. Nzamba sala keno ezala énergie na biloko akolia. Omeli yango solution nzala. Ma zamzam lima shuri bala. Ba ulama ya minene ba salafu salih. Bazawaki soki bazoko wa mémoriser Coran te. Ezana difficulté à mémoriser Coran. Bazali ko zwa maya zamzam basaki dua una maya zamzam. Basenge pa ina Allah batendia. Nzambe a facilité bango ba na mémoriser Coran na ba hadith. Ba comprendre cela. Bakoma na mayele bamelima yuana bakoma pe ba sheikh munene totanga bango na katika na histoire ya Islam. Ma zamzam lima shuri bala ma ya zamzam eko servir moto selon ni na ye ozali kobela n'importe quelle maladie na nguya ya Allah subhanahu wa ta'ala otieni na ma ya zamzam okobika. C'est pas pour rien Allah subhanahu wa ta'ala l'obité. Fiha ayatun bayinat. Esika wana esika oye batonga ndako ya liyambo. Ina mokili mobima pote bato baba na kosambela. Ezali na ba miracle oyo Nzambe asali yango na katikati na esika wana. Alors, nde yango wana esila biso alobi walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala pesi recommandation na batu oyo bakokoka bakozana na bakoki ya kokinde na pèlerinage bakende kosala pèlerinage. Wa man kafara ba'da dhalika na moto oyo akoboya kosala kufu akoresiste akoboya kokende kosala pèlerinage après avoir koyoka litea oyo. Après avoir koyoka ba signification biloko nini otoko retrouver yango na sika wana ya mak. Bolamu otoko zo ba avantage otoko za nango kuna. Wa man kafara ba'da dhalika fa inna Allah ghaniyyun 'anil 'alamin. Allah subhanahu wa ta'ala zatina na yete. Wana tina ti. Ebelena katika dabiso adana mbongo. De le pèlerinage ezali ba 5,500 ou bien 5,000 $. Soki totai na ba banque na biso soki ba atika ta banque na ba ndako tozali nango to bomba ba 5,000 $, ba 10,000 $, ba 15,000 $. Ba mbongo wana ezali mbosu bazali ko bomba mbongo pona kokende Amérique. Anga pene fola ngata state, il faut pena la kende mputu. Na kende beza mikili. Osa la pene ekonzwa. Pona kokende mikili. Pona kokende Amérique. Pourquoi? Parce que ezali na ba avantage moko éphémère. Ezali na ba avantage ozali komona mutu bozalaki na ya kei. Na sima na yango. Après 2 ans, 3 ans, moni tam swati di mutu kahawa. Olobi vinde yango na kuna.
Mais même les musulmans ne tiennent pas compte. Il y a que non, c'est mieux qu'on ne fasse le pèlerinage qu'il n'a poto. C'est mieux la salle et qu'on qu'il n'a pèlerinage, n'a qu'on soit avantage et belé. Koleka, qu'on ne fasse le pèlerinage, qu'on n'a poto, qu'on de Dubaï, qu'on de Wat, qu'on de Bangkok pour le commerce. Le commerçant, il préfère qu'on ne mokili mobimba. Le Bézana Hong Kong, Azana Chine. J'ai les bénis, je m'en ai que Chine. Tout le monde a déjà pèlerinage. Bon, mon moni makambouana, bon, et zana moment nango. Bon, mani, nani a pas si yo, assurance que yo, comme un moment wana. Moment yo, zali kozela, on a zala, moi, on a zala, nous jeunes, zali, faut na salle la namu qui bolenge. On salle la namu jeunesse na yo. Alors que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a le dit, tani mu khamsan qabla khamsin. Bon, profitez la makambo mitano avant que makambo mitano est comme la bino. Shababaka qabla haramik. Profitez la jeunesse la yo avant que comme la vieillesse. Mais biso to la vieillesse ne to que le pèlerinage. Awa na za jeune tikana salela. Naza nanu soko zali na mino buka mokuwa. Jeunesse va profiter que le prophète a l'objet à kosalela nzambe. Kosalela Allah. Le prophète a l'objet profiter la jeunesse. Non, jeunesse qui profite dans le monde ko ba kosala basumu. Batu bazali na mbongo bazali ko kende pèlerinage te. Allah subhanahu wa ta'ala zali ko considérer ngo kuf. Wa man kafara ba'da dhalika fa inna Allah ghaniyyun 'anil 'alamin. Moto oyo aboyi ko kende après avoir que j'avais explication boye Allah subhanahu wa ta'ala azana tina na ete nda hadithi ya prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi moto oyo akufi moto oyo azali na moyen ya ko sala pèlerinage akei ko sala pèlerinage te nzambe azali ko préférer akufa ta juif to chrétien kafi eza malamu pona ya akufa juif to chrétien po yo azali na moyen. Mais vous avez préparé un bon Amérique. Vous avez préparé un bon en Mikili. Vous avez préparé un bon en Dubaï. Na Hong Kong, Bangkok, Chine. Parce que vous avez deux hommes qui sont au Kozua. Profit à solo. On y a un Zambé parce que ma caméra te tient toujours na Sima. Tony to kende ko sala pèlerinage da. Condition à liboso la bouddha min ikhlas niyya. An-niyya la bouddha an takuna saliha ou sadiqan. Il faut niyya na yo ezala na sincérité na niyya na yo. Na dévouement na niyya na yo. Sala pèlerinage na yo kaka po Allah. ACP là. Ko sala pèlerinage te po va changer combo na yo comme al-hajj. Ko sala pèlerinage te po va changer combo na yo comme haja. Po mingi na bibo awa kala mingi de nazo comme haja. Et à titre te na islam. Al-hajj na haja ezali titre te na katika na islam. Soki ezala ka titre mbeto yo kam koromoko balobi al-hajj Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Beaucoup, mon côté, comment ma place qui va le dire, Muhammad Azaki al-Hajj. Ce qui est al-Hajj, c'est le titre honorifique dans le cadre de l'islam. Mais quelque part, a commis al-Hajj Abu Bakr Siddiq. Mais biso na yo tellement que ni na biso za la kapoto mona. Poto za na différence entre biso. D'ailleurs, batu ba mona biso batu pamba te. Il faut pas comment. Comme on a été il faut changer. Il faut pas al-Hajj. Les Arabes danger. Soko kekuna. Yo imam oko samelisate oko iko tango ko matala mimbarte ko banda kote ya soki nano al-Hajj ya kotite. Al-Hajj. Hajj azoko. Ava obanda mate il faut al-Hajj nano akota. Ndesi ko banda mate. Tellement que conception abatezaki mabe. Kokansa que nous allons titre de vie. Ni ya nini yozo que négocie la pèlerinage. Ba musuba oke négocie la pèlerinage po ba marchandise na hakuna moins cher. Azoke na ni ya kosa la commerce.
wana ezali nia ya solo te. Innamal a'malu binniyat, misala nyonso tu ezalaka kofuta masala nia na yo. Soko osali nia ya kosala pèlerinage mpo na Allah, okozwa lifuti na yo comme un pèlerin oyo nzambe alimbisi masumu. Mais soki yo osali pèlerinage mpo bato baloba bachange kombo na yo comme alhaj to hajat to pozwa commerce, à ce moment la pèlerinage na yo ekozala na valeur te. Nzambe akotuni na yo mokolo ya kiyama kende epai ya bato oyo ozali koluka ke bakoma yo alhaj mpo bafuta yo. Eloko ya mibale ndeko na nga musulman tolingi tokende kosala pèlerinage. Avec quel argent? Mongo nini yo tolingi tokende kosala nango pèlerinage? Provenance ya mbongo, origine ya mbongo wana eza nini? Esengeli mbongo ezala mbongo oyo ezali argent sale te. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi na katikati ya hadith oyo ezali rapporté na Imam Muslim, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala ezali malamu, alingaka eloko ya malamu, eloko ya salite te. Alors yo zali na mbongo oyo oteka ba drogue, otekaka ba stupéfiant, otekaka masanga, basi bandeko na biso mususu ya basi batekaka nzoto, ba professionnel de sexe, azana mobali oyo abaza mobali oyo asinaka oyo omone azana mbongo. Mais argent wana mbongo, origine ya mbongo wana ya mishina asina mibali, mbongo wana ezali mbongo akosala nango pèlerinage te. C'est ainsi que prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi na katikati na hadith oyo ezali rapporté na Muslim. Modèle oyo biso na bino tozali nango lelo ezali signe parmi ba signe ya fin du monde. Prophète alobi na katikati na hadith alobi la yati ala an-nasi zamanun la yubalu al-mar' min ayna aw bima akhadha al-mal aw min ayna iktasaba al-mal am min halalin am min haram. Ekokoma na ngonga moko oyo batu bakoma na suko kipete tellement que pose pas eleki, batu bakonza suko kipete esika nini oyo mbongo, origine ya mbongo na ye euti. Est-ce que na euti na mbongo ya halal ou bien mbongo ya haram? Lelo batu bakoma mafudi nzambe arafu rahim, nzambe alimbi sakaka, nzambe emoko ayebi situation tozali nango. Ateki masanga, asali kindumba, azali na 4 sim, bandeko ya basi ba jeune fille surtout ba 4 sim, ça veut dire 4 mishina, ana 4 mishina shina kashina kabango pour apparaître, pour aluka kabelo, pour amona na liboso ba tokeno ya danser. Bambongo wana ba argent sale, oteka ka drogue, omona bato mususu, omona oteka magasin, omona tamso oteka bilamba. Menjoka na coulisse ateka drogue, on comprend te muto o matandeni. Bateka ba drogue, ba stupéfiant. Na poto komona bato mususu oteka bangulu, asinye na ateka bangulu alobi na eko luka. Soko zali na mbongo ya lolenge wana, ozolia mbongo ya lolenge wana, Allah subhanahu wa ta'ala akondima pèlerinage na yo tie, père ibada na yo kondima mate. Te suka na yo kozala na katikati na moto ya lifelo. Prophète alobi na Saad aye koyebisa ye ya Rasulallah ud'ullah li an akuna mustajaba da'wa. Et prophète ya Nzambe sengelanga epai na Allah na koma parmi batu oyo dua na bango ezalaka mustajab. Tango alobi ndenge wana prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi ya Saadu atib mat'amaka takun mustajaba da'wa. Et Saad nazali kosenga na yo osala de sorte que biloko na ya kolia ezala biloko ya halal ya voie normale na nzela oyo Nzambe alingi. Dua na yo kokoma mustajab, pèlerinage na yo ekondi mama, misala na yo ekondi mama.
توسنغنا الله سبحانه وتعالى تيابسو من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أمركم بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه وأنهاكم عما نهاكم الله عن معصيته فلا تعصوه. واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد فإن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثانيا الملائكة المسبحات بقدسه وثالث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع مجيب دعوات. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل حزنا إذا شئت سهلا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن كل تزاليكو بيلي لهم كل ياليلو تزاليكو تيكا مكام نبي سونيو ستونا مبوكو رايو نزامبي تزالينا كتكات دا سانزا يدور كعدا باتونيو سو بزاليكو سي بريباري بولا وكينيكو سالا بيريناج نزامبي سالا يتي سالا بيكاما بيسوبي تزالا parmi bato ba وكينيكو سالا بيريناج دامبولا أوي يو زالي نزامبي وزالي نكابابل يكو سالا بيكاما tozaliko senga na yo nzambe kitao sala na katika na bomo ina biso pe tozala parmi bato bakozala ba pèlerin bakende pe ko kende ko mona ko tatola monene na yo na esika wana ya ndako ya liboso oyo sala tozaliko senga epai na yo nzambe kitao sala na katika bomo ina biso tozaliko senga na yo na pasi oyo tozali nango yo ndo zali mokango limolamu lekana kokango la biso na oyo nyonso to ezali ya moyini satana tosengela yo Allah yo nde ozali nzambe na mawa lokela lekala ko yokela biso mawa po ete yo zali nzambe tangolu tamawa zipa biso na ngolu na yo tozali na posa ya ngolu na yo ya Allah lepala ko lekana ko zipa biso na ngolu na yo po ete toko akozala bato na katikati da mokili tozali ko senga na yo nzambe pesa biso riziki ya halal nzambe pesa biso riziki ya halal nzambe pesa biso riziki ya halal po ete tokoka kosala ibada na biso endi mama na maboko na yo po ete yo zali nzambe tozali kosenga na yo kitsa kimia na mboka na biso nzambe bitumbe zali na este ya mboka na biso tozali kotika yango na maboko na yo totiki este ya mboka na biso na maboko na yo restore kimia na parti ya mboka na biso wana po ete bandeko na biso pe bazali kuna bazali kozanga ata moyen ya kosambela tozali kosenga na yo leka na koyokela bango mawa sala ete kimia ezala restore na esika wana bato nyonso tu bavanda na kimia kimia euta kaka epai na yo nzambe mosusu ya kimia zaite kaka epai na yo yango tozali kosenga epai na yo leka na kosala ya minene na kati na mbumo ina biso wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.